makambo oyo eza azwaki yango azare eza ya ye teu bacourager lokola ba charlatan bolanda makambo oyo ba charlatin te oyo bazoyebisa bino bazokosakosa bino yo mooosambea z ngai moko nasambelaka utu lske koleka bapaster paster azobanga nzambe te paster aokoshe na mwasi ya bato na mondimi na sere me ngai mtre makikalila nazobanga kolala mwasi ya bato

na bakamarade nanga ndenge tobandaki kokola nakati ya ndau na nai nakati ya ndaku na biso nakati ya na viage na biso na manyanga dokmono mm. maniangange nakokodia manyanga nabandaikolakisa de bamsike pa baninga na, mm. na bandaiko, like, mistike, papa, ngai na kati ya ndaku na mboka bazoyebakeno oyo akozala mystike makikadila ndenge lelo nakomi mpe boye na ndenge nasali mwa mo barecherche mosusu plis makambo ya fami na biso eyei kokomisaga na niv naza bazobela bokono oyo oh eza keno na kati ya église to na kati ya lingomba bayebisaki bino keno kolanda nzela ya banganga te kolanda nzela ya banganga te sokolandi nzela ya banganga dkolanda eh, nzela ya bokoko te sokolandi nzela ya bokoko kuna eza kindoki wana mm. eza masonge eza lokuta bakoko na biso depuis bakoko na biso na kala baansetre ba na biso babandaki kobikisa babokono ndenge nini po bahopitale ba ezalaki te ma bazosala motuopraio bazwi bafungoli mpe motu opératio na nibisturi oyo kozwa kaa na likasa azopasola mutu mutu mpe mbala moko abimisiye mitsompo abimisi maladi to mbala moko apesi mutu nzete ameli nzete mpe maladi nyonso esili pandisite kiste erni miom prostate ezosila me lelo tokomona bakonzi na biso bazobela baprostate tro bamaladi ya sikle tro mpo tolingi kolanda makambo ya kutimi te Grand merci à tous et à toutes, mesdames et messieurs, très chers amis téléspectateurs. Vous nous consommez sur Équilibre et Télévision. Jérémy Lemba, les Renard du désert, est devant vous. Alors, tout à l'heure, nous allons parler sur la spiritualité avec un compatriote que nous allons tous découvrir ensemble. Et clin d'œil spécial à Damien et Jamboya depuis les États-Unis d'Amérique. Merci à Yaluzomba de Madrid. Kekemonama Monama de Paris. Les célèbres Dienzundou Washington. Je remercie également Mimindoume depuis Mouching là-bas en Allemagne et sans oublier Sema Mayasi, femme légitime, Agency Mayasi Forza Italia. Alors sans plus tarder, notre invité est déjà sur place. Euh, bonjour maître. Hey, bonjour papa Jérémy. Voilà, je signale que tu es parmi les grands maîtres dans Mboganabiso. beaucoup plus réservé dans le village. iles temps oye na kinshasa pourkue bato badécouvri yo batooyo bamonio pour laoleka na baémissio pe te nkombo nani epi outi préiee kombo na ngai makikadila nafandi na kati yavilage ya loozi don naza manianga nauti pena na kati ya loozi mai nafandi péieésce nangai eza na kati ya matadialor oza monianga bato yaloozi bandeo ya neana tei

Kuluzi, Kuluzi, ingeta Merci beaucoup grand maître. Banyrebota la biso, quand même toi et bah, quand même la monio teni traditionnel. Spécialité nous en nini. bimina kichasa, banyrebota la biso. Demain nini, on y traiter, tous allés simba on na aboukoko. En tout cas, demain n'angaï est allé traitant, naza traitant traditionnel. donc eh, nazo traité maladi oyo eza impire nano impire donc naza wana maladi oyo nazo traité ya liboso eza nano prostate paralysie eh, diabete stérilité eh, eh, oyei kozwa na moraïde interne externe eh, bato oyo bakweaka maladi ya ndeke mm. na baoyo babotaka te eh, na baoyo baza na maladi ya mbasu mpese eh, maladi nyonso eza impire nano impire baoyo oh mpe baza na badifikulté etalikeno makambo ya mosala makambo ya protectio oyo oh etalike oyo oh baza na baproblème ya makambo ya poiso ba mosusu bazaa mpwiso ne bango bazoyeba te bakokende wapi nga mtre makikalila naza wana mpona kopesa bino lobiko nauti na manianga don litoen ezaya bis manyanga, manyanga. E, imfu mutumbwa kinganga em e na kati ya manianga otin na biso eza ya kingunzana kinganga boyebi biso bie oea peabono voila banyanga boza makasi na kingunzana kinganga domaine na bino yango wana mai kinganga ango mpe naziika na sense moko positif oyo akosunga etceqe motu oy akocontacte yo baconditioezalaka nini mpo sala mosala etc esengaka o mwana kufa fo mbeka yo ozofonctione ndenge nini claiemen pena bon ndeko jérémi omoni na kati ya ii bamakambo oyo soki olobi keno makambo oyo bato ndenge bamsus balobaka keno makambo oyo kutimi eza kindoki mm. kutimi eza kindoki te eza tradiio na kati ya tradiio kutimi nyonso to traditio nyonso ekolo nyonso fami nyonso baza na kutimi na bango bue eloko taoana kui bato bamonbie logolo ya mnnea kanda dia dionsono dia congo tukaku afrika tukaku erope tukaku asi betaku lumona betaku tuwa tutondelii bon nayebisi ndenge na, na buger mpo na nini azwa initiatio ya makambo oyo nazolobela ye keno mpo azala na kanda te wi mpo eza biloko ya tadiio eza kutimei cu aza, kutim. aza... Femme, Uye, azaa, mwana mwasi ye nde mutu asalaki ye aza koko na biso ye mutu asalaki bamama na biso lelo biso tobanda kobotama donk ye nkombo na ye kaka dia keba nkulu dia keba eloo eza na kombo eza na nkombo nabengaka ye mm -hmm. nabengaka ye na nkombo soki nabengi ye ayokaka vumbikaf msofmatuko me donk na bino bozoyoka oyo boyebi kikongo te nalobi eh, ebembe eza na misu maezalka na matoi eyokaka soki obengi olobi akoyoka akomona mm -hmm. eza bongo alors cest vrei olakisi biso koko na yo ye nde oinvokaka pourki opesa bato basolutio meis safoncio ndenge nini esalabaga ndenge nini bato bakotuna ngai ntango bato bakobenga yo baconditio eza nini epui ekeko ebimela moto na ndaku na sa mbetu na chambre ekendaka nde ndeko jérémi entoukas ekeko oyo ekendaka jamais na ndako ya moto ya klie kilien nde moto aya kokuta yango na kati ya cuel to na ple klien wana kkoki koya na mosala <muchos> to aza na difikulté ndenge ezalaka bato mosusu mobali na ye na kati ya ndako aza na basi ebele aza na mposa adose mobali na ye akanga ye to eza na basi ndenge tozalaka na kati ya ndako basi to mwasi moko aza na mibali ebele eza sikoke mobalid azoluka adose esprit nakosenga na esprit ya kokoi akeba oyo aza wana azomona butuna moi oyo azomona mabele oyobiototambola na kati ya mabele po mabele oyo eh, mutu o dirigégo za lucifer donk ye aza guverner guverner luifer donk nasengaka epai aye moko nanu guverner guverner apesi biso ndingisa ya bamakambo oyo motu ayei nango après avoir na netre yango pa ya kokodi akeba ooi koko, aebayende motu asalaka misala nyonso mm. eh, donk na bandeko oyo bazotala ngai bandeko oyo bazolanda ngai na moi ya lelo to na poko ya lelo en tout cas numéro n'anga yango c'est plus 243 81 13 85 465 ça, est numéro n'anga yango na y WhatsApp, ou yali ni ko benganga na en privé, donc ça bongo. Mais mais justement, est-ce que Namusala a une expérience Est-ce qu'il y a aussi des témoignages? Bah cap, si y'a, ou yoba tu baya problème, solutions? Eh, ndeko jérémi entukas nasepeli mingi mpo oza motu ya bwanya motu oyo atunaka aliakani ya mekila te ah, okay. donk eh, mosala oyo oya mm. na mm. ngai nabande yango banda bomwana mpo ngai defe noko na ngai apesanga kindoki na kati ya libumu okay. na kati ya libumu wana tina azwaki kindoki wana ayebisaki mama na ngai keno mwana akobota makombo nae kozala makikadila akozala mpe nganga akosalisa ekólo différe na baekólo nyonso onaza ba e, ba, ba, mm. no, wana baexpérience ya misala naa bakli nanga bayebi baoyo bayebiabayeiobayei ai e bangonde bazlandaoandaiaiaengeazesaa ya likambo oyo ya tiioeloboama kindoiadbalesaga idokinaiabuuyama na naimaa naabandiyemama na nai uiia mwaanabutua ngangaye nakala

bayaka kozwa makambo oy pa ngai makikadila komi nafandi na mboka mai lelo ngai moko makikadila nabimi na kati ya kishasa oyo nazo nazopesela bino nazoyebisa binokeno makikadila azali nganga oyo oyo azopesa bino kimia eza kindoki ya kobebisa libota te ya kobebisa bafami te maoi li... uza... bato te nakolia bato te ndeko jéremi nakosunga bamabota ekolo diféret na erope mm, e, na, mm. na, na afrike

oyo azo explikeke ngai nasalaka nkodia mm. lukuta mm. na ye ce dontologie bandeko ebele baluki si bankodya wana bamisusu bazwi yango te me ngai lelo nazosire bino maitre makikadila nkodya eexistaka c'est vrai kutimi nyonso famii nyonso baza na nkodya nkodia elingo e e lakisa nini nkodiya mosusu na bafami mosusu okomona eza kaka poshete ndenge omoni ya rouge boye kitenda rouge mm. nkodia mosusu okomona keno ekeko kaka ndenge etelemi boye mm. eza nkodia nkodia eza na baforme ebele okomona yango memiapo na lati ekozala kodia memi mm. sutani o na lati ekozala nkodiazw oh, yangopuoli mbonei don soko ozwi yango mpe mm. nkodia bapesaka yngo nimporte motu te nkodia ezalaka ifo e mponamana kati ya libotazei naa oyo aza destine oyo okay. azakeno bazo inise nkodia mm. moto mosus akozalake aza na kodia alingo tikela motu a akufi bse kodia wana pe ebungi ekembala moo na kati ya na katianetral ntn wana nde sik oonmaikaila maikaila aza na d ya kokota kiniongi na bakulu na bakulu na yo place wana nde tokoyeba kozongisa nkodia wana ezongana maboko na bino na fami to ezonga na kati ya liotana binookosuebasprib ti bakolakisa ngai esika ezali kodya wana mai etceke na kibonganga na pouvoir ancestral oyo boza nango motu pe akobonga na vie abongi patikali mpestble motuka ndaku azo voyage bana mpe baza bie aboti bakizengi te aboti bana ba sste aza mpe na normal ezalaka mpe m jéremi en toukas oza mwana yabwaniaka nde nazoloba na mituna na yo eza boye nkodi ya er oza na ngo baese richese na kati ya richese nkodia ekopesa yo richese mm. okosomba bamapangu mm. okotonga bandaku ozo vivre oza mm. mm. na motuka ya bie oza na ba aktivité ozokende poto na kala to bandaki komona bamama na biso mm. to bakoko na biso aza na nkodia wana atumba ma atumbaka makemba akalingaka mwa nguba mai azotangisa bana na université mm. azotinda bana na poto mm. aza na bandaku ya bie mm. donc eza ndeng wanadi esalaka misala ya ndengo wanaeaeooboeaya epesaka kimia bozwi ya kimiab bandoto ya mabe eza te soki ebandi kopesa yo bandoto ya mabe seke kuna kodia wana eutaki ezalaki desinete bakok opesa yango pa na yo topaiya moto mosusu ebapouriasarbio na kongo cnral na bamanyanga tozal na bankodya na biso na bayombe baza na eh, kimbindi kimbindi kim nkuyu wana oyokaka kimbindi kasi nkodiati kimbindi eza mosusu kimbindi kuyu mosusu musu, kimbindi nkuyu wana eza ozo vivre na elima moko nda. nda. hey. na kati ya ndaku don fo komaa mutu moko boye ya kokende kolisaka kimbindi wana détas t me soki oyibi butue okolisa kimbindi wana ndenge nini kimbindi kuyu retour ezali ntang wana boza, nabino, bate, nabino, bate, na bino nyonso boza na bimbindi na bino bozoyeba te na kosala ndenge nini to nkodya na bino bozoyeba te na kosala ndenge nini kontacte mètre makikalina na numero oyo oh s 243 81 13 85 465

mai bato mosusu mpo na nini vi eza mpasi aza nde nganga te akei kosalisa ekeko na ye alobi nini ke ngaina aza nganga nani apesa yo kibunganga wana place nini ozwila yango Me po moo aiaingumapaaales atumbi nguma e nguma ezalaki ya nga te g aosenganga ngumabatuusa ndeko jérémie soki omoni moto ya ndenge wana ndenge nauti o oexplike mm. yo makambo oyo eza azwaki yango azare ah. Ah, eza ya ye tebacourae bacourager lokola ba charlatan bolanda makambo oyo ba charlatin te oyo bazoyebisa bino bazokosakosa binoyo mooosambeaalngaa nza ngai moko nasambelaka utu lske koleka bapaster paster azobanga nzambe te paster aokushe na mwasi ya bato na mondimi na sere me ngai mtre makikalila nazobanga kolala mwasi ya bato mpo na nini soki nalali mwasi ya bato nakobebisa makambo na ngai

la toute première chance de recueillir pour ce village, oui, dans ma camionnette si car pouvoir ézali énergie ézali, ben ne reboite à je vous rappelle que le numéro de mon invité est affiché bas vos écrans pour la contact, message, appel, discussion, n'arrêterait. Il est toujours disponible pour tout le monde. Alors, pour te libérer quand même, toi et bah, mais là on vient de voir ça là. On vient de voir pasteur. Bon, eh, bah, pasteur ne bangoni va déranger. Mémoire y a bah bandimi na bangou. khristianisme ebebisi mitu mi ya bato e, e, e. olandi cristianisme ebebisi mitu ya bato mpo na nini makambo oyo bozoteya bino moko bozotambola na masumu bozotambola na makambo mabe ma ozoteya kino tika kosala boye yango nazosenga na bakonzi ya mboka lelo tozomona chini lelo ndenge koma boye bazotambola na nzela moko mboa aza na 4 makolo mai aza na nzela moko mm. yango nazosenga na bakonzi ya mboka na biso eglise oyo paster oyo bozomona aza na kimya azotambola na bosolo te baeglize yabongo azosenga fo kokanga yango kotia ordre kotia ordre ndenge tomoni eh, papa na biso mokonzi ya mboka na biso papa fati beton ndenge abɛti sete Nae, na ba église tokeki kozwa ministre eh, na biso ya justice eh, ndenge atelemeli makambo wana mm. ya mama ma éklise tika makambo wana etambolola bongo mm. toboyi bacharlata toboyi bato baya kokosa bato na plateau ke ngai naza boye ngai naza boye ngaiiprofeteipre tika koluka mbongo na ndenge moko ya lokuta luka mbongo na nzela ya solo ya bosembobbazlbazal ndengeomonikeno otokopie eza originale pe ezali don eza na banganga mosusu eza na baotokopie bapastebabokomina te de la fi nde yango bino bobimi oyo eza basi na ntango de la fi bino bobimi batoa molimo batoa kimpeve batoa kimbangu bangunza boza bato oyo boye na ntango ya suka po bobungisa batobapaste nde bazloba selo bapaster bango bamoni bongo selo bango bazoloba jésus na biblie aloba yango nansima na ngai tokomona bafox paster bakobima bafax profete bakobima ndenge tomoni lelo banganga mosus pe ya lokuta babimi olandi oyo bazolia bato bambongo mosala oyebi te ozoloba lokola makambo ya solo na kati ya platea lokola makambo ango oyebi yango mai ork oyebi te ede bakobenga yo yaka na mosala omonanaka te esce wana eza mosala baventurier Alors, merci beaucoup. Le message est bien capté de partout où vous nous regardez. Le conseiller, Papa Philippe Kabouikou, à Fribourg, depuis suisse -Irlande. Je n'oublierai jamais Maman Lisa, Mama Lisa Loboko, restaurant Best of Africa, en États-Unis d'Amérique. Euh, mon thème, il y a les boss, c'est Mémoire Boudimbu en États-Unis. Merci beaucoup pour tout. Jérémy Yoka Potier. merci depuis États-Unis.

entka ba, no, ba, mm. ba, no? na bandeko nyonso wana oyo bazobela bokono oyo eza keno na kati ya église to na kati ya lingomba bayebisaki binokeno kolanda nzela ya banganga te olanda nzea ya bananga te oland nzelaya banganga kolanda nzelaya bokoko te sooland nzelaya bokoko kuna eza kindoki wana mm. eza masonge eza lokuta bakoko na biso depuis bakoko na biso na kala baansetre na biso babandaki kobikisa babokono ndenge nini po bahopitale ezalaki te ma bazosala motu opératio bazwi bafongoli mpe motu opératio na nibistri oyo kozwakaka na likasa azopasola mutu mutu mpe mbala moko abimisiye mitso mpo abimisi maladi to mbala moko apesi mutu nzete ameli nzete pe maladi yonso esili nt erni miom prostate ezosila sí, mei mm. lelo tokomoa bakonzi na biso bazobela baprostate tro mm. bamaladi ya sicle tro mpo tolingi kolanda makambo ya koutimi te ozolinga komemakimundele kibourgeois ke ngai oyo naliaka te oyo naliaka ork eza mabe biloko wana ozolanda wana ezokende kodeturi nzoto tozongela biso nzete makasa misisa nde yango bakisi ya solo yango nde kisi ya solo alor dernier questio likambo etali mpe richesse Donc, si on t'es un qui porte-monnaie soi-disant magique et de bonheur. Mais a Est-ce qu'on peut s'arrêter porte-monnaie? Est-ce qu'on peut s'arrêter réellement bon? Ou bien comment monnaie magique, porte-monnaie diamant, tout ça Bon, n'abandez monnaie mm. du bonheur, porte-monnaie magique, mm. porte-monnaie magique Oh porte ah. si porte euh, euh, magique, kokutana na biloko ya basacrifici okokɔta na monde ya sacrifici oyo banda kosacrifie bato yango lelo tozomona na bakati ya bandako bizengi bazangi te bizengi bazali okokende okutana kati ya ndako motu moko boye donk maladi moko ekotele na kati ya nzoto esilaka te depense na dépense mei makikalila azosiri bino portefeuille te faire du bonheur, et existera. Esala n'a ba condition ni ni. Esala n'a condition que. Ebi misa combien? Bon, portefeuille te faire du bonheur, écoutez, combien ça dépend. Il mutu au yolingi, mais nga y ma kikadila n'apessa ka pour te faire du par trimestre par mois. Ezo bi misa? Ezo bi misa bongo. Bongo wana faut beno go salis lango, parce na yo. Au s'unga batu o bazobe na na ba hôpito, au s'unga batu o bazobe oka passi. À peu près, bi misa combien par trimestre wana dans porte-monnaie combien ça ça bon. et ça dépend, pour te faire, 500 dollars 1000 dollars 2000 dollars euh, 20 000 dollars mais o yangai makikali na bino que nous par trimestre dans le trimestre ce qu'on déjà portefeuille nayo de mallette mallette nayo oza na facilité ya kotonga bandako na yo ya kosala business to eh, activité nyonso olingi kosalaneza mpe mbongo peoambongoelewa mbongombongo ya solo na mbongo ya lokuta eza wapi mbongo yabiena mbongo ya mabe eza wapi mbongo nyonso ezalaka mbongo kenda kokutana na enze nyonso eza mbongo tokoki kozwa 100 dolare oyo na 100dlae oyo oyo 1 dolare oyo ebimi na mbongo akisi oyo 1 dolare oyo euti soate na kompani moko na banke hmm. totiango wana C'est la comparaison. Bon, moi, qui suis ici, je suis là. Bon, moi, je suis là. Bon, moi, je suis là. Alors, Mike Moulongo, l'homme de Schengen, dans la ville à Mons, dans la Belgique, qui a pu se faire. Mike Moulongo, il y a une réalité. Ici, nous recevons tout le monde, toute catégorie spirituelle. Il y a des prophètes, apôtres, pasteurs, soi-disant, il y a des maîtres tout ça. Moi, je suis là. Tu connaissance. ancestral bokoko olobi nini ecke yo mpo osambelaka kimbangu to oza libanda ya kimbangu te ngai nde naza wana nasambelaka kimbangu mpo aza profete na, na, na biso mm. nakoki jamai kosambela ba profete ya mipaya don ifot na adore profete na biso ya baindo mpo ye nde motu ayokelaki biso pasi merci tosilisi na biso bon eza problème te tosilisi esalinga bien nimero na ngai eza l243 81

Merci beaucoup. Merci. Voilà, grand merci à vous, mesdames et messieurs, comme vous les constatez, Tozali Aouana, commune à Maloukou, plus précisément dans le quartier Menkao centre, Référence entre Réfeko, donc Aoua, Candy Business, à le Terrain, 20 sur 20, nous pris à 1500 dollars américains. Donc, gagner temps parce que nous avons de 2 deux hectares. voule remaruer qartier eza résidentiel eza vraiment chic de gauche à droite baconcession baprêtre bakonzi eza awa ah, ouais, je pense que sok si ogagner temps ekozala une bone chose quoi mapango eza kitoko espace eza plat epuis observer quand même l'environnement okomona que eza na paysage moko ya kitoko eza na érosion te n bandeko ya kandi business partout ozali na afriqe na europe amériqe ma oza na kinshasa oza pe na intérieur ya mboka obengi bango na numéro oyo eza clairement écrit l447454832 donc benga kandi business rapidement oseprocurer lopangono ya kitoko na mankaocentre 020tereza na 10d ya pamba espace eza kitoko bien propre bien soigné epuis baza na problème ya dokuma te soki osombi lopango na yo baremettre yo documa nayo oficiel moto akodérange yo aza te ici pas de conflit parcee tout est bien sécurisé et surtout baza na nzela ya kitoko lavenu ela consessio eza bien placé donc oza na voiture Même dans la moto ou comme si dans le sans débat. Merci. dya solosolo mpo na kotraite banzoto na bino surtout mpo na baoyo bazalaka mabumu minene talá eloko oyo ekosalaki libumu ekɔta ekóma mokeleke te yango oyo jude gressement yango nde ezali kosalake mpo na bapapa bamɛlaka masanga na kimya nyonso ya libumuoko ya munene te ongai na bota moya kokanga lisusu libumu ezalaka te otikala lingundu libumu munene talá ju oyo a degressema soki omɛli ango libumu plat netikutu bota te ebongo kote ya bapapa bóyebake mpo na bokolɔngɔndo bwa bokundu bwa nzoto bwa yo yebake bazali na kisi ya force eye hey mokólo nzoto yango nde akisi ya solosolo mokólo nzoto aye yango nde ezali kosunga nzoto ya bapapa mpo li te libala ezala elɛngi mpe nsupu na niv ya dfi te ezali kotraite maladi lokola impuissance sexuel éjaculation précose emoroide oza mobimba awa na mokólo nzoto ezongisi nzoto na yo mobimba na forci ya dfoi te okanisi mamamika soki wana tɛɛ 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 ch aa Azot traité le sous sous, férilité, diabète, narcotique tension, nihomme, chauffement matrice, débouchement trompe, na hernie, me yaba sorti nan mon nihoso. Bon abande ko oyo, bazaline ba santé déséquilibré. O nga la bela kaberi beri, mouan an pe na pete pete alimbarapamba pamba, pamba ba ke awe zali naba boui, 100% bio. Ton anzo ton an niveau yanyama, e potenzoto na yo, ezala mpena kolɔngɔnɔ ya solo soki omɛli potopoto oyo okozala mobimba mpe sante elɛngi neti kaka na lola koté cosmétique ebiso e mama mika reparatrici ya lopɔso mpo nivea aza kotreite banzoto ya basi mpe mibali palado madame palado mesie bazali na baprodwi lokola pile danana savon anti nduta antitempon anti-tache yango nde mobimba bazali mpe lisusu na creme debote temetis ozongi pembe cheron epuis lise ya nyama gomage bazali kosala ngo kitoko joli pomade ya suki plus wil pomade vimbovi mpo Poma na bapapa oyo bazalaka dimitri kuna na bayendisa bango bakobonga kitoko mpo azonga mpenza mobimba lokola mobali ya solo bazali mpe na creme réparatrice antivergeture mpo na ba basi nyonso oyo bazali na baproblemɛ na banzoto ekosunga bango makasi Kasi tout la Il y nini, ba qui sont se zali kotrete batou, e sans hydrokinon. A koutou, atam, kele kete hydrokinon, e zate la zala kate. So ki benga, maison mika cosmétique et business bio, o koki ko zwa bango na pozo, numéro A17, Quartier matongi, na komi référence, cabine ya courant. Topo koko benga bango na numéro ya téléphone oyo, plus 243, 89. 986 tala bakosa bino te mezomika cosmétique e business bio awa 100 bio mpe sans hidroqinon na baprodwit na bango nyonso ce naturelo